Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote ba. Bato bayebi te baokanisa nde ba- Bakomi komi na bapage barefoule. C'est tout à fait normal. Eh, nga nauti Paris naye kutu Babisinga nazonga après naya dans une semaine, mais naotalaka. Kozonga na oyo namoni wa makasi boye, badola mosunga na simbi. Ah, naa makasi force. Oui. Tala yo ndenge oza, tala ta ya boye vraiment. Ese bomata de avion na basi ya kitoko makasi. Nakamwe. Tika ngako, tika na vivre na ngai. Omonaka ti Eh, bengi ngai. Eya barefulaka Karine Mokonzi, bomona ni video mpo akendaka na menu. Oui, po babaka bahéritier to bakete bazonga ave webit balakisa video te po wana. Ken ozotumba tumba tumba. Te, to ya vérité, ya vérité. Ndeka omoni, omoni, omoni bela. Ah, Belgique yango oyo. Botalikasi yo casserole, tokabwani ya akabwani na yo casserole, mais esala bien émission sikoyo na kati ya avion boye, esala bien. Tokosuka na émission. Lisalisi ngai na artiste comédien moko ye abwaki ne ngunda wana, ntango akombona eza te mpona kobebisa makambo na ye. Nga alobi nga azongi na nga, donc nga akobwaka ngunda te. Nga nabengi wana, oyebisinga tozozonga. Na biso naazonga, na biso naazonga, parce que soki bazwi yo, batie yo mwa pembeni, batunaka point de vue, okoloba mpe ozonga su te. Soit olobi bon, olie nasala 10 jours, baavocat basambaka, nga naazonga nango, oza libre. Wana libre. Barefule nga te. Ah, tokos. Donc papier na ngai ya nini ya ba test wana, nabongisaki na vol oyo nayaki nango. Donc c'est ça, ye nanga Placide Ebio vdo mozungu. Dali Mungu, omoni motu na otuna. Bakala te, azoya Mike Lokamba, azoya Manike bosololi. Tosolo Manike, Manike motebisainga mabuso banga na ye, kasi Manike asinami nanga tela boyeboye, kende boyeboye, ye kuta bike bato baokanisa mabe kende barefule. Te, asololaki na Papa Arafat, Papa Arafat. Abi kende barefule te, azali na ye boye bien. Manike abi bongo sikoyo naye kobengo nde nango sosiko confirme. Mais kotala mpe bien, aéroport ya Bruxelles eza très compliqué. Très compliqué. Compliqué. Très Ah, compliqué, parce que ezanga moko te, bacompliqué bato fort. Ebele, même kutu barésident kutu kaka sur place bazo. Namoni bato ya baAllemagne bazozonga, bato ya baSuisse. La Suisse mpe eh, Po bato mosusu babule. Depuis lundi. Banda lundi. Depuis lundi azali awa. Bato mosusu babule, bacompliqué kaka bacongolais nde baolanda te, eza mpena bato tu ozalaka mpena na poto, bazongisi yo. Si si. Oui, ba trop compliqué. Bacompliqué fort. Vi olobi ndeni, olobi ndeni? Eza na Ezali. Olobike namoni bato mosusu, bato mosusu mpena bazongisa bango, bazongi baAllemagne, bamosusu baAmérique na kina yo bazocompliquer ye awa. Il y a des lots forts. Merci papa, merci papa. Journée moko kaka toza nango na Kinshasa, le 8 mars, journée internationale de la femme, mpona Fondation Mireille Lisalisi toorganiser mpona baveuve badémunis. Boya ebele epai ya maître John, toujours rendez-vous pa maître John na Zénith. Na Zénith ya Kikole, Place ah. tozalaki dernière dernière na papa Juna Jana. Ok, c'est Pauline Lumumba, comme ozoya Kinshasa, Koko, zala Mama wana. Koko. Mama Koko. Koko. Na Aloki. Mwasi ya papa Dida Rolf. Tozwi Koko Arafat, Angèle Moswahili Makizembe ya Matavo elobi akozala. Mama Juna, Mama Juna Fifi. Mama Ozala. Fifi Juna akozala. Dadi Miss Kelokelo, Dadi Kelokelo mpe Ozala, Miss Tula mpe ozala. Donc, César bato Loboko baoya bango. Adèle Choko bako danger, mais vie nani Marai Marai. Vieux Marai Marai Na mpe mwasi na baoya ye baoya. Linda. Linda, Linda La Linda Success. Success, ouais, bango baozala. Otimba ongo Tchatchomba. Chacho empereur ye kutu oye pare. Oyo. Bubuli Yondela. Bubuli Yondela. Yondela. Obike tokenda pa prophète Emmanuel Do. Tokende mbala moko. Nde tokita toke pa tokitaka prophète moko Emmanuel Do. Prophète. Oseki bwendeni zana envie oke pas prophète Emmanuel de. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Wana ya choix na yo. Alongola grâce, alongola grâce na bomoi ok. Tofungolaka nde grâce. Afongola grâce, abakisa grâce na grâce. Grâce na grâce. Banzela. Afongola grâce. Ekoma multiplier na ba domaine nyonso. Makambo nyonso epambwama. Mpepa ngolu. Mpepa ngolu ezosala sikoyo. Biso nyonso na kati, nga mpe moto moko. Naza na kati ya mpepa ngolu. Eza likambo ya ngolu. Makasi te, makasi te ya nzoto te, mayele te, me ngolu ya Nzambe. Ya toza nango na kati. Ya. Oui, oui. Toza na journée moko oyo tozosala journée internationale de la femme. Mama boyi ezala le 8 mars. Eza na Kinkole na Zenith. Bakongole ba ebele awa na Zenith na Kinkole. Oui, oui, oui. Ah. Na Kizembelo bana pesa na kona journée. Le 8 mars na Zenith Kinkole, Fondation Mireille la japonaise. Tozala wana vraiment tala bana poto ebele. Ebele Volo mobimba ndenge etondi boye biso tu na Zenith. Na Zenith ya Kinkole pa maître John. Ye moko conseiller gouverneur de la ville de Kinshasa. Ba jeune femme d'affaires boye esalaka mwa bien. Tala sikoyo ba congolais ebele batondi awa baye mpo na le 8 mars. Le 8 mars ça va être avec la fondation Mireille Lisali. Tozo soutenir ba orphelins, ba veuves. Nga napesi bino mbote. Merci beaucoup vraiment. Opesi nga mosala. Topesi sœur na biso mbote pesa zela sœur tozo liboso bamona nga na tv. Ah, zela zela en tout cas sœur boni malamu mingi. Malamu oza malamu. Malamu mingi mpenza na ngolu ya Nzambe. Kombo na nga Anita Mabondo Ilunga, mwana Katanga. Mwana Katanga. Ok, unasemaka Swahili? Nazoke Kinshasa, mimi nasemaka Swahili, mimi nasemaka Français, mimi nasemaka Lingala, mimi nasemaka Anglais. English. Namona obeti anglais mabe. Unasemaka malangi mingi. Eh, c'est la grâce de Dieu. Ah, you speak English, you speak French, you speak Lingala. Swahili. Oh là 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 là. Grâce à Gogo. Baparent bapesi yo bagrâce ya balangue. En tout cas nasepeli komona yo mpe komona basere na biso, mbote na bacongolais nyonso. En tout cas nasepeli komona na vraiment. Merci beaucoup vraiment, merci beaucoup. Ah, sœur na telema mpe na mwa couloir ata mpe ata bato mwa bamboka totelema ta zwa zwa nini topesa bato ata oyo zwa biso mpe anga sœur tope ata bato ata mwa bamboka. Merci. Na avion nde bapesaka. Un mot pour les Congolais. Un mot pour les Congolais. Ken Pianazar. Na santé mpe na couple kitoko. Suka na couple adefa te. Non, non, non. Non, on Vous n'avez pas le droit de prendre l'image. La personne ne peut pas. Non, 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 non. Non, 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 je ne vous ai pas fait. Je n'ai pas dedans. Alors, sorry. C'est Appelé Lumumba, RDC Monde, Adèle Djoko Bagou Danger. Eh, prophète Emmanuel Do du ministère des Affranchis. Dieu kimia. Ah, botanika swala mo. Ayoka makasi. Ah, la ken, oh, la kati. Ah, en tout cas. Barifuli ete. Na nga ye moko. Tala pena. Pena. Moto bareflama azala boye. Boye vraiment. Ça, tchanoka tout doit ndo tchaibo. Donc Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Idéologie za moko. Hein? Donc agence ya fret, on a bateau, on avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola soki naza na contrat na baagence ya minene te ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais, faut tout promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toza ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Maloven. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc ba Patrick Maloven nde rara biloko mutu odei o euh, fret o wapi na Angola na Congo Brazzaville na Congo ya biso moko RDC eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express Patrick Malovi. Fret aérien, maritime, téléphone edino image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupere na Kinshasa Patrick Malovi. Global Express ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malwa Vengi. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo, Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bacolis, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, okomona biso ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo ozwi lelo, vitesse de diffuser Global Express bakotelemasa. Salon MK Coiffure. MK Coiffure ezali salon ya bana mboka na Juvisy sur Orge. 7 rue Hoche 91 260 Juvisy sur Orge. Sortie Condorcet. Salon ya bana mboka. Et na salon MK na Juvisy à proximité à gare. Donc tobengi bino boya boya mingi bokosepela. Ta bowuti par-ci par-là boya ezokwase bekolo nyonso tu tobengi bino boya boya kosala basuki na bino awa na salon MK eza na Juvisy à proximité na gare à Juvisy 7 rue Hoche. Tobengi bino boya ebele botala nga kaka nde basali nga suki na maquillage, donc basali nga awa. Ba jeune nyonso ya Essonne ya 91, bato nyonso ya Paris, talaka biso toyaka awa. Nasengi ba beau garçon, nasengi na ba vrai jo, ba vrai chéri, basi ya kitoko baya, batantine ya bien ya classe, salon ya kitoko ya liawa, et puis place moko ya kimia. Nabengi bino bato na nga nyonso, bamasta, bavie na nga, boya na salon na biso chez MK na Juvisy. Donc adresse c'est rue Hoche, sortie Condorcet. Donc boya ebele, bomona ba coiffure ya kitoko, to akwata ba coiffure ya boye, bamanzaka, donc ya bien, bosepela, bose retrouver. Biso mpena makambo ezongi na Juvisy, ba jeune nyonso ya 91 boyebaki makambo ezongi na Juvisy, bopatapata lisusu te. Donc awa nde makambo chez MK, boyebi ka idéologie ntango bomwa da faso 91 bosimbi da place makambo eza. Donc nalobi mpo na communauté ya Congo ya bana mboka, toza mpe mosika te ya pembeni ya gare ya Juvisy. Esthétique, donc tosala nyonso tuni tolingaka, bacils, ongles, pédicure, manucure, donc boya ebele tout le monde na Juvisy, donc na Paris. Donc toza mpena mosala ezosalama na ndenge tout, donc ndenge tolingaka, nayebi ke ensemble. On est là du chez MK Coiffure, balobi Paris tout 91, boya boya ebele quoi, ye moko lizo la coiffe à côté quoi. Soki olingi ozonga mpena ozwa bacoiffure ya boye, ozwa mpena bangelingeli, toya toya Montikile papa lelo lelo toujours meilleur, moto azoyebisa bino tout le Montikile boya bana mbinza awa chez papa lelo lelo, boya MK Coiffure. Donc masolo ya kitoko na kati ya Juvisy gare, temps normal eme ezokanga bouton.